Oh,
te dire. Septembre na yenga weza koya mululu mwango mopesa meli na bana na yo ya scout Croix Rouge chorale C chorale centenaire ex lopori oyo ezaka ke échantillon poto lak savant goût ya milulu myayo toko kene musika te papa potango Cécile toko senga kaka likambu moko bana na yo babongami baza koya fungola banzela papa Bozui solo ya pasi kasi posa na biso ezali ete na mokolo mambota mana yo to sepelisa yo yo soko sepeli biso tosima pamboli ndeli kamutuza na ngoposa papa ko kobongisela biso yango wana to sepelisa yo nzambe na mokolo mambota mana yo po biso tosima pamboli po nzambe ali akanesengo yo soko sepeli na yo biso tosima pamboli ndeli kamutosengi yango wana papa ofungula biso banzela fungula mamba moyen marke mamba kilo ezana nu kasi yo zana yo nzambe okokokisela biso kaka manso na bolingo na yo tata na biso bandeko ya Brazzaville na posa oyo bakoko mawa bandeko ya Angola tosina na posa na bango te kasi lokolo ezali mokolo mamolulu fungola banzela papa po ete bana na yo tosepelisa yo yango tosengi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen oh kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo
nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani oyo kibana nayo bayende ko gratter porte po oye baete bazali ya kolala te kasi bazali ya kolamoka ya solo 12 septembre 1887 boko kisami ya elaka ya nkolo Yesu tata Simon Kimbangu akiti biso bana to bosani yango te yango wana to yeko gratter porte poete yo tata oye baete bana to saliko ya ndenge basengi fongole la bana na yo banzela 12 septembre 1921 bokanga mina yo biso pe bana to lobi atamo kili eko ningana biso sena sima ya yo papa Simon Kimbangu ndenge petelo asalaki ya solo ye alobaki ata kokufa na kokufa na yo elongo kolo Yesu ayebisaki ye yo petelo kaka na butu oyo soso ekolela mbala misato te owanganinga me petelo ata na musika akomaki kameme tina Golgota biso pe malgre mabe na biso papa tokokoma kaka na yo tina destination koreki azali koyemba nzembo koboya biso te koboya biso te koboya biso te tata na biso tozali pe tokotikala kaka bana okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo sekurisme oye skutu oye sedieto wanzambi to tata mwanda velela bana bako makoto mazibu kidi kanifia fioti watu soto nina muzona kwa seye mwane tata mwanda velela Sadila Kimbangizmoye. Kamboye. Escute, oye. Eunoi, Embazi, Bilumu Yakuloi, Yangalala, Essengote, Kieseokakiesekoi, Tsai Vogantai Kui, Na Komba Tata Moanape, Tata Molimo Santo, Tupesine Merci. Zéro ezaelo kamabe. Mais présence ya onde nzamba talaka. Bongo bien bongo te. Donc pas na biso lokolo to monani zéro ezalite. Ezali bi ezalite. Ah. Voyez que l'on la zéro hein. Dit le 12 septembre. Musala yo komona na. Qu'est-ce que j'ai dit? Ah!
na lingomba danser ezalaka te ezalaka manger ah manger d'accord qu'est-ce que j'ai dit aïe aïe bouger. Ah. Tant au papa, Zala qui papa en fumalon, papa d'Angenda, Koral et le Sénémi et Zaliwana. Baskout, Bazawana, Bakura Rouge, Bazaliwana, Bamizisien, Pé Bazaliwana. Zala qui nécessaire, Batuna Batuna, les Camon avant. Oui, ok, hein? Oh, mon tout passe, Koura Rouge à la presse. Bamemi, Babongisi, tout ça. Oh, les Camazakona. Batin des scouts, Bakay, ma misère, Koyem Manabango, Yelou Selemi, Koyem Manabango, pour jusqu'à Batou Bazali, et cinq fois Zalak. Service Nyons, et Zaliwan, papier gauche Bazali. Yamotolobi, Tokoye Bango, plus tard. Et l'autre, toujours cinq rega, Boyokani. Ma problème est à la thé. Pour te commettre un temps ou un souka. Zambé a l'ingé sepele sa bana na ye. A tout ce soir ma kasi. Bonzo tu es à la mouke. Moli mouye la tabisson. Ba vane na. Oye na koloba na ebite. Souki moutoupe a koki ko témoigne. Rescout la Croix Rouge. Nanzala boula. Sika ba passeur ba yakola ki. Man kambanga ya kinganga nzambe tangwa kolya bi valya ki bilolo alors luka ki fo mo accompagner ezala boyebi yango be boyebite tangwa ezanga ki papa sala kini makayogo wozula ki ngwa oh na mai makayogo ezala ka. Déjà ma kayabu couronne na tunungu ah oh miracle bi miracle te nguya esa kina carto be poelile boutique esa kuna na se magasin bona mintino bole akini. Même pour la nuit, l'axicara, même malé la roue. Les camonceaux se agitaient. Hein? Tout ça, le micro à Motomora. Merci, papa. N'a comment t'attendre à mon le moussant, tu en as des bandeli. Tant que t'attends à mère Sengakin Abraham. Après ça, il me déclare mon année, papa Isaac. Tant que Bakendakin à papa Isaac. Abraham a tout ça qui parce que n'a échec à Zouaki à Libosu, il a mis balle, il faut réussir. Alors il fallait aller qui s'amène à Mbeka. Isaac va tomber. Brisquement, papa, il met tika tika au longi. Tika moana, à Zouame, wana, tomber. La place est Isaac. Mais si Kawanande, c'est bon, parce que tu vas qui collier à même à papa. Ezali Kambouya Kala, papa. Et Kambouya Kala? Oh, qu'est-ce que tu vas écouter, Mariana? Na kora Yerusalem. Na Yerusalem. Na beskut. Na ba musicien. Na musicien. Oh. Bino bien na bino e chance. Ezali hein? Kamo ya lelo te papa. Donc Abraham Isaac kona la mintino. Ba lobi na ye Isaac ba tumba yembeka. C'est ça non? Oui papa. Et le kaki na mintino hein? Eh na mintino. Nangomba wa. Ngana ibi ngote.
Est-ce que Nathan ou Abraham est en Azalaka? Itakala, Ebandeli. Abraham. Yo pe moto pesa kiye mission wana akende kotumba mwana na ye meka. Yo pe kaka moto yebisa kiye tika mwana tala pembeni oyo nyoso komona yangonde kotumbela mbeka. Yo ozalaka ozali pe okozala. Mboko oyo eza na makambo mosusu wana Lola. Ah, yango carte d'Afrique ebimaki na 5 mois elakisi biso ke esika wana basalaki Adam. Carte yango eza awa na nkamba eza esika nini? Yo tata mulimo santo oyebisa kabiso ke likambo nyoso nazozela bino na ndumba nde esika oyo zwila kibiso oyake peko lakisa biso ke awa nde eyo moko pe na 1918 okeyikaka kobotamela esika wana karte ebimakate ebimi chance na biso na yango tolobi mingi tozozela kaka le 12 septembre oyo bino bokosala titsani mpe okozala ozwa bakupa akoyaka te bagauche baza batemwe bazotala bazoyoka on a les lots, si l'ici n'a combat tata moi n'a pas tata mouli monsanto. Amen. Tobongi samaboko, totonda. Malendi si ya tata nzambe, au combo ya tata moi n'a pas tata mouli monsanto. Au combo ya tata. Ya moi. Tata mouli monsanto. Il a si bien parlé. Et nous allons chanter à son honneur. Et nous allons chanter à son honneur. Nzambe to sindika bana ba kumusamba. Ah, Muchanga. Muchanga. Wapi dokotolo. Muchanga. Debu. Tobondela. Na kumbwa tata mwana pe tata mwana mwosantu. Mwobate la kibisho na butu, mwobate la kibisho pe na moyi. Tongo etani, lelo mkula yenga. Uyo tuko kumisa yo tata nzambi mkili mwimba. Tuyaka pe kuzwa mpamboli kutika biso te. Ebane la program, tisuka, zara na biso libela. Na kumbwa tata mwana pe tata mwana mwosantu. Amen. Lwe nage mwote. Lelo te lancer avant goût. Il y a Mouloulou, mois 12 septembre. Oyo et Pesamela na ba scout, ba Croix Rouge, Chorale C, Chorale Centenaire, na Chorale Ex Lopori.
Alors yango eko salama le 12 septembre prochain au dimanche zoya lobiao. Le lote monaki ke malamu to banda ko ningisa batu ba yé ba déjà ke ngolo mokili azo bota mana mokolo mayinga. Yango ndele ko salimo ko malelo. Baskout ya 4 coins du monde to zala bomoko. To landi message papa tu ko pesa mesono mokolo malelo. Makambo kitoko to zala biso liboso. Esengeli na biso to zala bomoko. Tomi bongisa, tomi simba maboko mi balé de façon que to tambula musala o ba pesi biso ko lo musala za lokumu to za mapamule. Merci beaucoup. Merci de la journée.